nabinaki mobini ya zoba bafuti nga pe lifuta ya zoba fallait naza mayele tant na yaka il fallait signer contrat donc on a yaka volontaire ba profiter na volontaire wana ba sakai na ngai ba pesinga eloko te nazui quand même o esengela ki apesa nga pesinga mais c'est insuffisant na mère de famille awa biso to ba bledoa tata na bango akufa mutu nyonso ayebi a penser na ngote na tikele ba heure ba minute ba temps akanisi te yango nazwi ka initiative ya okene na ngalo kwa pe na ki volontaire moi na senga pe mikanda ezate na ke na ngana signer pe contrat te na ke na nga okay boto kanga ba photo ndi to solo la to ndoza na ba concert to sa musaba to solo la e bon fallait amutonga na ebite fallait to utini quartier la te fallait ça connaît pas na nga fallait bi nga mosa babi ayebi yango nga na ebi fallait na bana quartier la te fallait ça connaît pas na nga te na kimi nzala voilà nzala na koki nzala te yango na longoli chaîne na bambwa the king na kimi nzala the king le roi la kisanga na bureau na ito chroniqueur wa asaka ke pa na ya bonga o ba sombela ta velo mais si vous voulez bon te pour kendaki kasi nga kanisa eta mso réfléchir kanisaki na kanisaki la bouffe pose à manique des gens comme c'est fallu c'est bien c'est fallu mais oui c'est fallu na yaka internet pour na matanga na yaka internet matanga de leka te matanga leka apo ba binanga na ba dosala c'est fallu na nini asali nga na nini nga na yaka internet na succès na nga na luka na nga musala te internet ne ya manga e luka nga luka na nga musala te salinga kutu na longwe pa fali ba abonné ba mati na chaîne nga kutu te ba finga nga na ba émission fali awanga na ngai ba yebi nga te nzala pasi tozo kumisa muto vanaka na royaume papa na biso Rwanda kuna biso royaume mais to bimaka na ba santé médiocre biloko ebwaka na fulu papa na biso asa na biloko nyonso mais biso toza soko se retrouver te na longwe na nga na préféré na ki olia mikwa ba voisin na regrette makasi quand pena ndima ite yo otsala ta mwana popite oko finga muto nzamba sala la Bible dit Dieu nous dit que non, il nous a créé à son image donc tant on finit fabriquer c'est le quoi mukomboso c'est que fingi nzamba. Bonjour chers internautes, je suis content de vous savoir, très nombreux de suivre cette belle chaîne Concept Audio. Abonnez-vous massivement chers internautes. J'ai reçu pour vous aujourd'hui Manique de John, donc TVZ Radio T. Je suis avec elle. Merci donc à toutes ces personnes qui nous suivent en ce moment, sans oublier Janezo Diamant Noir. On est ensemble, dit maman, fille, Naboua qui est donc on est là, on travaille. Bonjour. Bonjour. Ça va? Ça va bien, merci. Je t'ai reçu aujourd'hui, malgré ça, cela n'a pas été facile, mais on est ensemble avec toi. Ouais. C'est pas facile parce que maman 1 million qu'on soit les appareils. Maman 1 million, voilà. Maman 1 million de vues. Mikolo, actualité, ça 1 million de vues. Chroniqueuse, moi, même il y a des journalistes qui n'en parlent pas, mais moi, je te dis que non, on a le 1 million de vues. Jalousie. C'est facilité, hein? Ok, facilité, jalousie. Le belango te jalousie. Jalousie. On tombe la chroniqueuse, ma paix sango makambu bango nyonso congolaise, soit française. Dalaka maître Gim Sabi, Manique de John, maman congolaise, 1 million de vues. Félicitations Gims. Mais les Congolais, c'est compliqué. Ok, Manique de John, pour moi c'est un plaisir pour moi aussi. Tout est banano. Parce qu'il a fallu, tout le monde le sait très bien, il a fallu, mamta qui est normal, des coups comme ça, pouf, il a fallu. Bon, sont ensemble, qu'est-ce qui se passe, Manique? Il y a un kena kaka. Kena kaka. Nabinaki mobini ya zoba. Bafuti nga pe lifuta ya zoba.
fallait naza mayele tant na yaka il fallait signer contrat. Ah oui. Donc on a yaka volontaire va profiter na volontaire wana ba sakai na ngai ba pesinga eloko te. Nazui quand même o esengela ki apesa nga pesinga mais c'est insuffisant. Insuffisant. Na mère de famille awa biso to ba blédoa tout ça s'achète avec de l'argent. To ana ba ONG te, to za na ba socialité. Et puis na za na ba orphelin na ndako. Ba na nga tata na bango akufa mutu nyonso ayebi. A penser na ngote na tikele ba heure ba minute ba temps akanisite yango nazwi ka initiative ya okene na nga lokwa pe na ki volontaire moyena senga pe mikanda ezate na ke na nga na signer pe contrat na ke na nga. Ok, Monique, ok, ça ne dérange pas. Moi, je veux savoir, les gens qui te suivent veulent au moins comprendre quelque chose. Dans mon zakino fali, aux autres bela fali, est-ce que au kutanaki naye, au solaki naye, pour hasard courant que non, Monique voilà, aux autres bela naye. Ayebi to solo là, moi to kanga ba photo ni, to solo là, to nous en ba concert to sa musala, to solo là. Et bon, fallait à mouton on a évité, fallait te outiner quartier la tête. Fallait à inconnu pas nanga. Fallait éviter que moi ça babi aye bien. On a évité fallait na quartier la tête. Fallait à inconnu pas nanga tête. C'est ça. Mais oui, parce que Kolongoa, séparation, on a. Ça dit à quoi? Nous on veut comprendre. Ça dit que na kimi nzala. Ah voilà, nzala. Nzala. Na koki nzala te. Ya on a longoli chaîne à bamboa. The King. Na kimi nzala. The King. The King. Le roi. La kisanga na bureau na eto chroniqueur wa asa ke pa na ya bonga. O ba sombela ta vélo. Mais si vous voulez bon te pour kendaki. Quand c'est temps sans réfléchir. Kanisaki. Na kanisaki. À réfléchir na été. Na kenanga. Moi t'as fallu baloba que non, fallait ça là yo, fallait ça là que pose la boue, fallait ça pose à manique des gens comme ça, c'est falli. C'est pas bien, c'est falli. Mais où c'est falli. Na yaka internet pour na matanga. Na yaka internet. Matanga de leka. Te matanga leka après ba binanga na ba dosala. C'est falli na nini. Asalinga na nini. Ngana yaka internet na succès na ngana luka na nga musala te. Internet ne ya manga. E luka nga luka na nga musala te. Oh. Salinga kout na longwe pas fali ba abonné ba mati na chaîne. Oh ba warrior ba linganga kout te ba finga nga. Na ba émission fali awanga na ngai ba yebi ngate. Mais Monique les gens, si on peut sourire, yo travaille pas fallu il y a longtemps, vous êtes ensemble na yebo travailler na bino. Mais tant on dit que non, au longwe, nous on veut savoir soubassement, les beats pour ça dit que non des gens Monique à longwe pas fallu. C'est que non ça va. Na nzala pasi. Tozo kumisa mutovana kana royaume papa na biso Rwanda kuna biso monene. Royaume. Mais to bimaka na ba santé médiocre. Biloko ebo kama na fulu. Papa na biso na biloko nyonso mais biso toza soko se retrouver te na longwe na nga na préféré na que olia mikwa ba voisin oje comment on doit roi oliate oje égoïsme biso je mauvaise foi on doit roi oliate ah wana il faut tout naï mais na tune yo ne quitter ah kasinga na mona ngo égoïsme comment yo linka biso to komisa ko lokola nzambe même to so ke loko tata mbo ba pesa ke mikwa ata mikwa tozo joate na croyant on a promettre na memo boy on a sale lobo yaya liwa peso so batu air nyonso so ce qu'on a confié monte ko sala nga tenga réaliste nga na croyant na promesse te long jamba yebi yango so que promettre ngelo na ba ko promettre ngate mukolo oza na poso pesa ngo pesinga lobi na ngamba moko les prophètes Belanga Benjamin Belanga l'âne il passe à Yesu à Lubananga lobby si on a fait parler de David aujourd'hui parce qu'il a fait tomber Goliath ngai pe ana kenanga na comprendre tata na yaka boloba ina sala ke lo côté mais na longwe tout d'un coup bo comme ko se lamenter moi se lamenter pour comme ta sala e lo côté azana e lo côté na kenanga siko na comprendre bo ça agiter point na kenanga bo sa musala bo baki bino to sala musala nga sa ke lo côté nga musala nga ba quit na kenanga na ba quit na nga. Mais Monique aussi bon que non au début même ça que non au ça que l'autre côté mais au début t'es siko ba on est sur na sala que l'autre côté mais na moni que non na sali na nzambe clip bino bat bo sala musala clip yango wana boko ça 1 million nga nyonso na loba 1 million de alors téléphone na loba 1 million de salama masala 1 million de na 24 heures na sala promotion tokos
et kenda liboso na sala promotion ya contrôle humanisme banzembo nyonso bataye bango pona ngai. Alors bon oui fallait c'est dire que fallait c'est lui qui chantait, c'est lui qui chantait yo lobaki na yo kaka c'est lui qui chantait batu nyonso batika osela ba mission promotion ba mission ba yemba kaka ba tia total soki eke Manu qui balobi que il paraîtrait yo longwe au Cabona fallait pas parce que apostat qui 1 million de vues na yote qu'on serait parce que apostat qui a monté aposté coup de bâton plus ou ba porter qui rien bongo ba condoléances kasatine la ngate ta na kufela ipwani a considérer ngate ba bengana ngana ba répétition na bango balingi na bango ngaite alors pour bazala l'aise na kenanga souvenir rote pour qu'on va depuis longtemps wana akas na baneka na kanse ba changer à ton âge, à mon âge, on comprend que non personne va soutenir tika na ngai. Oh, na début, na mona qui considère c'est pas sous les cas quand on peut ça biso ça la calme et simba. Maintenant na moni sous les cas à boire si na biso à kene makamba politique. Eh, pardon na ben ninzoto. Oui ninzoto. Avec les maniques des jeunes, ben non zoto. Maintenant, tout le monde a maniqué. Bon, on l'a n'a pas fallu pas bien sûr. Bon, moi t'es que na yé mouné maintenant longwe. Oui, Gaïa, santé. Santé bien beauté na bimi. Et bimi na mwa bundi. C'est que quelque part après na oli até na na olo ba makamba solo na olo ba ndembi te. Na olo ba solo na longwe nanga. Pas salaire te. Oh, ngam na zaka engagé te dans un salaire de. Tout venir ne oli ndengeni. Ah. Et bon, on a un poche de ngal baki booster ngaka. Après ça ngaka maka. Si je comprends bien que tu vas falloir pas booster yo. Depuis tout ce temps. Que celui qui a 2 tuniques partage avec celui qui n'en a point. Que celui qui a de quoi manger agisse de même. Confère Luc 3:11. C'est dans cette optique que l'ONG APO vient redonner les sourires aux opprimés, aux personnes vulnérables et sans abri. ONG Audace pour les orphelins, APO en sigle, et Zaliwana, pona kosungana na bana bitike, basi bakufela mibali, bato oyo bazangi makoki ya kufuta na l'hôpitalo, tope bisika ya kofanda. Bongo, soki, omikuti na makambo nyonso oyo totangi, okoki kobenga biso na ba numero oyo. Je suis APO. Je donne un geste et je garantis un sourire. Après c'est ma kamboute. So ba tuni na émission yebi manikela ken pia na bina yebi bangote. Ok, merci beaucoup Maniqué des gens. Alors, tout le monde connaît aucun piano ou un chroniqueur comme toi, comme vous plutôt, pour ne pas te tutoyer aussi. Ken Piana, alors dit que a traité Fabregas de tout. Ken Piana, de tout. Manu qui est impressionné les années par rapport à Ken Piana. Na regrette ma casse. Ken Piana ndima ete yo otsala ta mwana popite oko finga moto nzamba sala. La Bible dit Dieu nous dit que non, il nous a créé à son image. Donc tant qu'on finit Fabregas c'est le quoi mukomboso, c'est que finit nzamba c'est le quoi mukomboso. Ande qu'on a bien faut tenir raison. Alors finir facilement té. Ba raison na mo boy. Pas na niveau wana, toko finga mais pas na niveau wana. Ça mutu faut tout na ye. Keno tout na ye ka, c'est bon tout na ngande. Keno tout na ye. Ne point de vue na, point de vue na. Point de vue na nga eza yete. Ya fingi déjà ça il me kwa mukomboso. Yona no sa ta mwana propriété okoko sa ta mbwa ya buketa ta puku oko sala te. Mais muto nzamba sali ozo finga ye. Ah ken nanzima ite. Na niveau wana te. To finga na tina ba niveau wana te. Oboti bana, l'avenir est sombre. Ozobota kaka ozana aux jeunes. Pour que nous allons aux jeunes ngana mukolo na. Ozobota bana. Oyebi nini obimisa lobi. Ozana ndeko na zaka malade. Tamba nani Jaël abimisaka ya filmaka ba chaka na réseaux sociaux lela. Ndeko na ngaza malade. Liboma wana boyebi nga zwango te boyebi nga bela kate olela. Siko ayo fini Fabregas le kwa mukomboso. Tolo basiko. C'est pas bien. Totika ela on est olingate ya ngwana botika ko finga to sala ba analyse moko loyal et avec respect. Arrêtez d'injurier.
nga ko ko finga na sina tika ina nga 2021 na finga na nga suste na baba tinyoso na finga ba limbisa nga ponga na ebi valeur a mutu na boti bana na ngai na ndima te muta finga prince longo kwa mkomboso wana kutune na okato mutu na mbeli na oya na machete ona oyebisa opa yanke no pasi obote ya la rapasi mama na ya sali yo finga ya so muta fingi mwana no ange o sepela so muta fingi bana na o sepela apesa ke exemple ke baskos il faut basala ba carte mais ata ya loba ki bongo est-ce que vous êtes obligé finga ye vous êtes obligé sala yango asaki obligé ya finga mutu tie longo kwa mkombo te kanda manite te kanda ya finga mutu te so ebi eloko yo ko sala te ko finga mutu te o sala mutu te. Et puis la Bible les condamne. Nzamba lobi ko finga batunanga ite po ngam na sala ba. Nzambe muta sali biso. Ezala ate. Na niveau wana ken na regretter. Ken na regretter. Est-ce que yo ko sata mona popia tambola? Alia pe monga fabe gaza ata mon keta 10 fois. Alia. Ata 5 fois. Alia to kedanga na ye pa maestro bakabela biso mbongo na bilamba ozwa olia olata. Oh. Alia mo alia dala. Kanga bato ba pesa ka biso ka bango nde to finga ka mabe ngasina lungwa na rawana ya ofinga. Ngalo ba vérité po bato baso ba ofingi fale na fingi eni so na lobi ke na oso eloko te sa injure so na lobi ke na kena ngeza injure te Congolais reproche ces injures dans le au monde entier. Il faut qu'il y ait, avant que le pays aille de l'avant, il faut qu'il y ait des martyrs. Voilà. Alors on a des martyrs na bino. Des mères avant d'arananda kuna bango bolu ke la yata appartement atana jebi. Et pese makam. Yalinga kale balance ke des mères et zo elo côté di bangue zelo côté. Ezelo côté. Musala to sala, eza musala ya mbongo. Premier millionnaire ya monde, c'est un YouTuber. Oh. Manique, mais normalement le biga que finir raté, mais doit qu'il y ait tetaki moi ça fallait que avant la poto à foutre la carte pas moutou blomand. Ngaite, wana oh ta seulement ta mamba la télévision. Télévision. À moi je me trompe. Tu te trompes wana nani o babe anke nani. Comment fiango za kinani? Mi da tailom taloma kamani. Au géant comment? Oh ngana shisha on dit comment ko va fallait ananda kutena. Au géant comment? Fallait ko sanga ndaku na poto. Au géant comment? Ya na shisha on mabe. Na jaka mabe nana keso pa mama ba no ko finge lesbienne te ko finga fali pede te ko ba na to ko finge pede ya normal te ba yango makamto bo ende yango ko finga ba injure c'est ça qu'on appelle les injures c'est ça on est l'autre côté on la la libanda kuto za boy oh yo traité pede muta obota bana oh so ba cheo ba pesi yo na mbeto oboya yi o le la kutu fort bo sala mo bino mbale donc finga te ba dike ndoki non c'est pas bien. Alors, aux gens commandent qu'on a chroniqueuse obtenu à propos moi ndengwana au bombe na sina yebisio ezama benga ba finga nga drogueur mais bazana na photo te bazali na image te mais ba finga ngai drogueur na ndima ngo eza passé mobali na nga leka na nzela wana na banda ko landa ye bon ata na mela mutaka na nga bino ko mitaka na no sex tap ba mikonzi nango batu nyos ba yebi mais mutaka la mani kata mumalibe na nga na boyi na et sala makapete e kozala kapete yanka tuku musakoli moto na nzambe immeuble Je suis avec Manique, mes très chers internautes. Voilà. Alors, Manique, Karine me continue de comprendre. Tu es mon boti. Question où yo, et c'est une fois que tu n'auras qu'à yo. Parce que maman, mon boti, donc boti d'amoina. Comment on a zemi à Karine me continue de dire qu'elle a zemi. Mais yo, ça mieux placé à expliquer biso. Est-ce que ouais, ça zemi ou bien bilamba? On a mieux placé. T'es bon tout n'ande. On a évité soit chez bilamba. Mais Karine, le quoi ça a besoin moi, on va passer. À comme on a besoin, Karine a yebisaka yo. Comme ça là. Na conférence na lobaka na yo. Ya ki mo bangeza na makambo. Mwana muninga za ya muninga. Ya za yo. Kiaku kiangani. Directeur Nzubi. Na pese bambote belé. Mapa mapasa, bota mapasa 2 fois garçon na 2 fois. Mwana sacré. Mwana muninga okangondo kimeya yote. Siko okomo chana bilamba. Système ya église à Mamolangi, Tchabilamba, Sambela, comme en réalité. Voilà. Et à Zemité. Et à Zemité. On va pas ça moi là. Et à comme on a pas ça à moi là.
Ah, ça différence na yo te ya do mwana yo. Eh ngana na ba 4 na ba koko mi na ba koko mi 7 nzamba zwinga moko na tika na mibale. Ngana na bana na ngai ngana mwasi ya bota. Mwasi ya mabota. So pele on a bina bota na bota. Ah manike. Matrice na no bien na bota ko. Oh. O sonza so le na bali na bota na bota bana na bota ko ba triplé. On a kanga ba moko. Manike. Même ça une fois, je sais pas si au cas les gens t'ont traité par le dit que non, Manike a maranal de longue jambe. Et ça qu'on est niveau que l'on a n'engona. Tenga bloka n'engona sexanga. De longue jambe à moi nangai. Bagulu ne yango balabaka. Toko koma na mbetu te. Wana eza pena fata du respect. De longue jambe à moi nanga. Moi c'est de longue jambe abenga nga mama. Ba moi na de longue jambe abenga nga mémé. Na ko linga batinyo so sauf de longue jambe. C'est un enfant. Sauf de longue jambe na olinga été. Ata Crisco na olingete. Nga za mobali na ngai. Mobali na nga comme les yanga tout pour l'ingénieur ana zwa makasi. Zwa makasi. Mais ouais. Mais ouais. Mais ce qu'on a fallu déjà, maintenant, pour le baquet, on a eu libre maintenant. Pas fallu, on a sauté maintenant, on est libre. Alors, on travaille, on est juste analyste, ou bien, on ne doit pas zioper au travail. Si on a un contrat bon uniforme, on travaille un contrat. Il faut que contrat est ce qu'on nous disait contrat. Il y a qui a fait, je laisse continuer à faire, changant des nains. Ah, c'est bon, il faut la kaya ofele. Bon liboso opona ngote. Liboso la mona ki ngote, siko bana yebi siko que non je fais bien mon travail. Na okene nango bongo. Contrat oyepe na contrat et puis signé. Na avocat na nga pembeni. Oh avocat. Na avocat. Maman changer. Changer. Avocat pembeni. Ouais. Pas signé. Ouais. OK. Maintenant je te considère comme une analyste et voilà. Manique des gens ouais aussi j'ai raté c'est un passe ma voilà et raté c'est information il y a analyste maintenant analyste quand là ouais rançon c'est raté il y a des gens qui disent que non bah pire venaye bah casser côté monsieur on est à mer et à Paris côté monsieur boyer bon à côté ka politique c'est opposition à bana quitter moi ça na makolomi na tambola nzela moko fala zane ka musicien motika okota bo ba musicien motika okota mamba politique motika la bato batangi classe buku ebele ba sa politique Jean Bongo donc on a de concert raté parce que oui parce que côté un peu politique fallait côté politique tu ça concert na abeta fallait abeta ngo mais comme il faut quand même abeta quand même abeta ba waze kwa ba obeta ba fabo ba obeta beta il y a qui ko signaler pareil à côté so bangulu so ndeli ba tricage ça qui peut belé à côté il peut ba confier belé na bato tout ça aussi ça compte mais ça n'a pas si vraiment yangia mais au beta na oka. OK Manique nous achevons faire la fin de cette émission comment on a 5 heures d'écoute à Yosa net que je pense marambona 5 heures d'écoute à Blickington ko simba na nzoto ba propos atenaki ko na Blickington bino bolobila ba musicien bozo ba analyste mais comment on a vu que to simba 5 heures d'écoute au juger yango que non 5 heures d'écoute mal bouche na yende sali ndengwana ou bien ozo mona que non Blickington de exagérer il y a ba age to ko simba na banzoto te il faut dialoguer tout ce qu'on a il faut bana ba mona bino bobundi tonton sakara na papa il faut galoba il fallait pas solo lango tout ça finio c'est là nga muto ba finga na internet ko le kanga zati taka mutayo sala émission nga ya finga bina meli bombe na tra émission na pas bana ko lala bana ko lala bina bana ko lala OK nga na yoki passe nenga ya na yi omoni passe nga na okana fina ngesa kara que celui qui a 2 tuniques partage avec celui qui n'en a point que celui qui a de quoi manger agisse de même. Confère Luc 3:11. C'est dans cette optique que l'ONG APO vient redonner les sourires aux opprimés, aux personnes vulnérables et sans-abri. ONG Audace pour les orphelins, APO en sigle, et Zaliwana, pona kosungana na bana bitike, basi bakufela mibali, bato oyo bazangi makoki ya kufuta na l'hôpitalo, tope bisika ya kofanda. Bongo,
soki omikuti na makambo nyonso oyo totangi okoki kobenga biso na ba numero oyo. Je suis à Pau, je donne un geste et je garantis un sourire. Kaka mutayo sala émission na nga ya finga bina meli bombe. Na tena émission wana parce que bana kolala. Babina bana kolala. OK, nga na yoki passe nenga yaya. Na yi omoni passe nga na okana fina ngesa kaka liwa papa na nga liwa babi na liwa koko na nga. Na yoka passe wana ti lelo. Na tuna nzambe pona ni so garçon ana. Ce garçon m'a protégé quand j'étais orpheline dans la rue. Oso bona question na na lingango susute. Mais nga mutu na ki na melai bombe. Mais na salle émission ya 40 minutes tina suka. Mutu azana kwiti a koko répondre. Mutu pendant 40 minutes. Patricage. Moi ça on fait na mona ke susute. Quelque part ozo condamner aussi les journalistes. Moi na condamner kai sala na onga nengo lingi aussi sangaka succès. Succès manike sila mkoba mona mutakala na ina net. Chez Jonga toli atomela pakola Melina Swamba agence yaka moko et paya hérité pour Malikan qui simbi Julia qui bazo la poupée Barbie Chimène Lopez Chloé Kardashian de Bruxelles. Jali abonnez-vous massivement sur Malik de John Tokos officiel. Tokos taka chaîne na ko non Tokos et puis on longola Tokos c'est un pantiwana le compte final bon c'est un contrat na c'est un contrat sur le compte final tout ça contraté na ko longola te olandela yo olandela nga pété bon moni alandelinga bon mona ba répondre nga po ba bi ke na lo makambo solo ba ko ne mawa ba ke na mawa oui on se contraté Tokos nga mawa pona sali musala pe mingi na beta ba minga ba mabanga na ke ba kasho voilà Manique ils sont presque à la fin Manique une question qui banda fin ngo banda kitisi ko batwa sali inspiration zoye la ngai ya suka siko yango nde siko yo Manique OK Manique au télématé parce que les gens qui te suivent te sont sérieux quand même voilà yango na zebisa yo voilà donc c'est comme ça polémique pour na yo polémique pour ça polémique c'est un avantage, il y a des avantages. Polémique avec respect, c'est un avantage. Avec injure, c'est un désavantage. Parce que comme quand on a une émission, on a vu interpréter en français la bande. Si tant que on a au fingi mutu et le moko a mukomboso, va interpréter en français. Au moins que notre rabaisser culture na biso. Toi on a respecté na artiste na biso, il faut tous en respect na bango. Artiste épée, pour respecter batulité à kanda soka buka na mukongo, bongo sukawa. Kwa finga ki? Yepelité à kanda sopi aucun so fukami. Attends pardon. Asa ki pardon Manique. Bah pardon, on va commencer en cas to aka bo. Pardon. Merci beaucoup, je vous aime beaucoup. Comment cette l'émission? En tout cas, hein? Comment cette l'émission mon ondene? Obini. Mon efface ko finga rabiso, comment ça a été l'émission? Non, yo vraiment ça pena mon efface ko atang classe. Ba o laxinga pa que classe yo tanga ezaki na risi bana efface ba vérifier information te yo pena félicitations. Merci beaucoup. OK, merci. Vous aimeriez ajouter quelque chose? Vous aimeriez ajouter que non? Oui. Et la première fois, la dernière fois, tu as mais tout ce qui est un modèle. Dieu nous a créé à son image. Tant que nous merci beaucoup. Ok, merci. Ça l'est fini pour aujourd'hui, mes très chers internautes. C'était Mani qu'on avait réussi dans cette très belle chaîne Concept Audio. Si vous avez aimé cette émission, tenez à remercier toute l'équipe technique de Concept qui m'ont tenu compagnie. Wata, tu es avec moi. Merci, mon frère. Si vous voulez me contacter, appelez-moi au 090 735 31 03 090 735 31 03. Quant à moi, je vous